Papa Edi, il fallait démarche wana kopesa ba warrior conseil eza bien. Mais démarche namoni asali démarche logique te. Pourquoi? Eko ndenge kaka eloko epusa biso to ya ko réagir, tant que esili te, tobando ya réagir kaka. Badeplique wana eloko te, wana mutuka malonga to na nzembo malonga te, okomanke Fally te, vanda kimia. C'était pas Fally mutu ayaki kozongisa Deplique na place ne, c'était biso bato tokutana na Deplique, tolia poso na kwanga na matonge, tolia na edendo na kwanga na lemba. Nde na yebi soki Deplique, yo okomanke Fally te, yo vanda na sa nzete, omela bofort moko ekauka na moi. Ka nde tokosasime yo ya kozwa bitumba, yo loko ofingaki Fally mpo na nkombo artiste no, nga mpe na ofinga artiste no na nkombo artiste na nga, eya logique. Et je pense que Fabrigas batire ye matoi. Naza parmi bato nayoka bamusicien tout, mais jour epesaka nga kanda, mokolo Fabrigas aozaka kose comparer na Héritier. Héritier ayemba banostalgie na ba 2003, Héritier ayemba baconfession intime, Héritier ayemba baGuy Malela, Héritier ayemba bameilleur choix, Héritier ayemba banzembo. Héritier wana, baAlain Kutula, Héritier wana nde yo olobaki Héritier esimba te te. Héritier adia na carrière glorieuse. Moto a congolais, moto akoli na milieu musical, otie Héritier doute ke na concert esimba te to atondisa te, c'est qu'il faut oyebi no musique te. Bonjour, bonsoir, très chers téléspectateurs, les amis de la Grande Découverte. Merci pour votre fidélité. Bozalaka toujours wana mpona koaccompagne biso. Merci vraiment na bolingo na bino bodémontraka toujours na bacommentaire na bino, na bapartage mpe na balike na bino. Je suis là devant vous, Natacha Shannon, autrement dit Shannon la mienne. Lelo vraiment naza na esengo ya koprésenter susu émission, mais avant de commencer, je dis merci à mon caméraman, sénateur Lutete, sans oublier mon boss Nadège Molate, mama bio, moto atekaka biloko ya bio na États-Unis. Je lui dis merci maman, merci à toute la famille de la Grande Découverte. Je suis là avec mon invité, babengaka ye na délé, warrior délégué, autrement dit Max Ngunda. Tolobela actualité ya Fally Ipupa Dicap la Merveille, tolobela mpe par rapport à la décision ya directeur na biso, papa Edi Badiata, akweyisi na kati ya communication ya F-Victime. Directement, je m'en vais dire bonjour à mon invité Max Ngunda. Bonjour. Bonjour maman, bonjour na yo, bonjour na ba abonné na biso ya La Grande Découverte. La Grande Découverte. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle oyo bavanda bakokuta na émission oyo. Ngai nalobaka, force oyo bakopesa biso na bino ezalaka kaka kocommenter, kopartager et puis koliker bavidéo. C'est la seule manière oyo bakosoutenir biso. Et je continue encore de dire merci na bawarrior nyonso oyo baza wana mpona kosoutenir Aigle. Ndenge nalobaka kaka, baquestion eza ya yo, baréponse eza ya biso, voilà. Vraiment, baquestion eza ya nga, baréponse eza ya yo. Na tv vraiment kozala na kati ya plateau. Merci beaucoup. Vraiment, koya na biso kati esika oyo eza par rapport ya actualité. Nga na yo lokola tomonaki papa Edi Badiata bakweyisi vraiment mibeko. Donc mpona bino bawarrior, bacommunicateur, nde boza na bainterdire bino bainsulte na TV. Soki oza na problème na artiste ou bien na motu moko, loba na nkombo na, mais komentionne nkombo ya Aigle te, tandis que toyebi ebele ya bachroniqueur mpe bacommunicateur ya Fally Ipupa baza ebele na bainsulte. Mpona o réaction na mpona décision? Déjà, tu vois, omoni, tozala na internet oyo, Fally Ipupa aza lelo, aza lelo artiste oyo azala le plus malmené na internet, oyo bato bafinga Fally. Nayebisi yo, mpo lelo bato oyo babima, parce que de l'autre côté tomonaki c'est trop, bato bafingaka Fally na bainternet. Fally aza seul artiste oyo bato bayebi ntombo ya mama bango, bato bayebi place papa bango akufa, bato bayebi bilamba bakundelaki mama na ye. Et tous ces choses là esalaki bawarrior un peu pasi ya komona ke artiste na biso oyo asalaka biso babien, comment est-ce que baotraite na makambo oyo. Papa Edi, il fallait démarche wana kopesa bawarrior conseil eza bien, mais démarche namoni asali démarche logique te. Pourquoi? Eko ndenge kaka eloko epusa biso to ya koréagir, tant que esili te, tobando ya koréagir kaka. Obi pourquoi? Parce que il y a d'autres personnes oyo bayaka azoporte nkombo ya artiste moko boye. Bato bayebi ye, baliaka na artiste na bamelaka na artiste na avandi na caméra, ofinga Fally. Fally azwa elamba te alata mpo ya répondre jo wana. Edi Badiata non plus, ye mpe azwa elamba ya répondre. C'est à nous bafan ka nde tokosasime yoya ozwa bitumba. Yo loko ofingaki Fally mpo na nkombo artiste no, nga mpe na ofinga artiste no na nkombo artiste na nga. Eya logique. Nde bapekisi bongo no bino bo te. Omoni lelo, mama, c'est difficile à gérer les fans. Il y a d'autres fans oyo akonsomaka Fally na mbongo ne, atiaka mega na mbongo ne, et puis atangaka nkombo afali na plaisir ya artiste ne. Yo ozelaka bakanga ye. So omoni ye bakangi ye, ah, toyebisaki atika, boyaki. Mais c'est la oyo moi nafingaka mutu te, nayaka penaki so nabi ke Fally lelo a numéro 1. Ya musique. Eh, so eswe eswe, tu me verras jamais oyo komanquer artiste mosusu ba respect, parce que c'est pas mon éducation. Mais baoyo basalaka yango un mosusu basesantaka mieux ya côté wana. Chacun de nous aa na façon na ye to moto motu aza à l'aise na assiette na ye. Bato mosusu assiette na bango eza kofinga, to encourageaka kofinga te. Mais aujourd'hui na mboka na biso, tant que bino bopekisa kaka, yo mama nde oza nopekisaka kaka bana na yo bofingaka te, bofunga, mais baya kolukela bango bitumba ntina kati ya porte, ntina ndako no, bakotela bango ntina ndako. Yo oza te, bato bayo obundisa bango. Jour mosusu mpena mwana moko okuta mpena mama tomonaki eleki. Lelo toza na internet, toyebi makambo eleka na internet. Papa Edi, conscient qu'il est, ayebi makambo eleka na internet. Même si babaka Fally yango na motema libende, deux fois esalaki mpasi, akokuta mpe na video moko bo mutu moko ofinge oyo Fally ye ayebi ye te, amona ye te, aodétailler Fally, aodétailler famille na ye, ata kokuta akolakisa yango te, mais esali mpasi. E biso mpe sikoyo mpo mpenake mponi Fally abenga biso bawario. Yo kasi tovanda kaka bo, tolamuki, tovandi na boma bo na matama, Fally abengi bawario te mpo amona mpe bitumba oyo tobundaki oyo. Mosusu mpe basele oyo bavanda kimia, badeplik wana eloko te, wana mutuka malonga te, wana nzembo malonga te, okomanquer Fally te, vanda kimia. C'était pas Fally moto ayaki kozongisa Déplick na place ne, c'était biso bato tokutana na Déplick, tolia poso na kwanga na matonge, tolia na edendo na kwanga na lemba. Nde na ye soki Déplick, yo okomanquer Fally te, yo ovanda na sa nzete, omela bofort moko ekauka na moi, apo oleka na tele oyo bomanquer Fally yo te. Mpe epai tozonga epai malgré badéfense na bino par rapport ya Fally, bodefendaka Fally, mais entre vous aussi boza mpe na koyokana te. C'est ça aussi, yango ezoboma mpe communication ya Fally. Toza na 11 date oyo bino nyonso boyebi ke fo bosalela promotion, mais entre vous baguerre, koswana, toke koto Jael na Liza, toke koto moto intel na moto intel. Entre bino nano, ava boattaquer libanda, bobandi deya koboma. Sikoyo décision wana ekwei mpe. Sikoyo place papa Edi aza na raison yango wana. Pour dire quoi? Omoni lelo bato ebele pembe na Fally. Moi je dis, même si na kati ya bawarrior na biso tozala nano na deux sortes ya bawarrior, toza na bawarrior avec épée, toza na bawarrior révolté, mais na kati na biso bawarrior avec épée, toza mpe na bawarrior infiltré. Bato mosusu baya baoluka baaccaparer Fally akóma ya bango. Omona ke baorégler bacompte na bango ya baproblème personnel, mais batie kombo Fally liboso, alors que eloko wana oyo boosala wana eyememela Fally na eloko te. Fally ya nango besoin te, e moto atindi bino te. Ozo comprendre? Ebele balongola na bilamba na baartiste moko boye mpo artiste wana aleka ye une fois, bwakisa na ye. Siko kanda wana, baprometaka ye libala, baprometaki ye nani ndako, baprometaki ye mutuka, sikoyo baleki yo kaka, batiki yo bongo. Sikoyo yo ozala ozala contrat Fally ajo mpe nakosanga wibike nani alekanga kaka ya ofele. Sikoyo mpo nalakisa eke na na kanda ne yo kutu vanda kuna, Fally alekako, obanda ofinga mutu oyo ye na Fally baa na problème te. Mpo nini? Yo ozalaki ex na ye to aleka yo, apesa yo eloko te. Omoni baréalité yango, yango ebele baa na bacompte rendu na bango entre eux. Bato oyo baolinga, bamosusu bayaki epa Fally par intérêt, bamosusu oyo baobundela par intérêt na bango. Yango omona désordre ezala entre nous, mais cela n'empêche pas babiso oyo, parce que moi je reçois rien et je fais ça pour l'amour que j'ai na artiste na nga. Je suis là pour défendre et promouvoir juste les valeurs de Fally Ipupa. Bato wana oyo baya wana, bainfiltré wana, tôt ou tard todétecte bango et toyebi bango déjà. Yango mikolo tookipe bango te. Donc biso eza kaka Fally na badate na ye. Bato baonionga na makambo papa Edi alobi. C'est parce que bana bayebi ke quelque part batouche bango na bapoint sensible. Ekotouche warrior moko te azalaka nde na lemba, oyebi ke so batake Fally na minute, napesi live na ngai, natumbi ye na edi, bakokutana wapi? Eza ngai kaka papa Edi asala liste. Ah, atya mpena liste, atanga bakombo mpo mpena basentir mpena ke awa ya biso. Mais loko atangi bakombo wana te, yango baolinga bazipa bawayo nyonso, alors ke ngai naoyebisa mpe bawayo mosusu, biso na makambo wana toa nango te. Biso bayebi ke tokonsomaka artiste, biso todefendaka artiste na bavaleur, baanti valeur oyo bakomaka na lettre ya liboso, bango nde baza cible. Alors so baoyoka te, ezala mpena na lettre oyo oyebisi kotanga nkombo ya Fally te, de bien ou en mal, kotanga te. Sikoyo tokende mpe epai, tozonga epai bawarrior bozodefendre Fally makambo tu. Mais eloko toremarquer, soki Fally aza na événement ya monene, il faut actualité moko eya koboma baconcert na ye. Ndeti sikoyo boye, concert ya tournée américaine na place boyobela tournée américaine, c'est plus de guerre, makambo ebele, bozo attaquer plus bamission oyo kutu peut-être baza ya badate te. Neti nani? Ebele. Totake nani? Neti Kofi, natanga kaka. Non, toza na émission, il faut tozala libre. Eza makambo mpenza ya Kofi na famille, mais bawarrior babosani badate na bango mpo baattaquer Kofi na makambo nde na Didistone. Didistone déjà aza warrior. Donc so bodéfendre Didistone mpo aza warrior, botiki olobela Fally, bobosani badate. Non te, tolobela badate na biso. Omoni, biso ezaka famille. Nous, c'est la famille d'abord. Bawarrior, so otali jour Fally atiaka badate ya Amérique, déjà na Canada wiki babillet esila. Tobeta salle ya 21 000 place oyo eleki Bercy, ozo comprendre? Tobeta salle oyo Congolais moko atya makolo te. Tobeta basale na baeglise. Tomoni bato ebele bakenda États-Unis, baobeta na baconcert lokwa bakabino. Otuni ye, obeta na salle nini? Salle ya te, restaurant moko ezalaka oyo balongoli nao bakiti ya restaurant mpo artiste abeta concert, to église moko ezala molai lokwa couloir. Tobeta sikoyo, tobeta na basale ya spectacle. Omoni badate ya Fally, 5 date wana, so okoti, ozwi salle, obeti, baolakisa salle, baolakisa capacité, baolakisa bato baleka wana. Différence sikoyo ya biso na bango yango wana. Sikoyo bato batiaka tournée américaine, omonaka dimanche na Dallas le 26. Dallas yango oluka wapi? Ayebi soka na Dallas, oyebi place obeta te. Donc biso na bango toa na différence wana. E babillet so okende na basali wana nyonso, mama na tokoloba émission mona tosala na bi. Nous les warriors aujourd'hui, toya su na terre, osala matala na osomba babillet te. Yaya, tobeti badate ebele avant mamo bayoka ya basold out oyo. C'est nous, biso toye nango. Fallait asala sold out deya na 2020. À cette époque, ebele nano histoire ya concert na Poto ezalaka te. Fallait tosala sold out na ING Arena na Belgique. Lelo challenge entre nous eza kaka tosomba babillet. Sikoyo toya oyeba yango na basale mpo bayaki na mambo ya lokuta o sold out. Omona mena bapublier sold out, page ya lokuta ya salle bazwi, bacréer, bakomi sold out, mais réalité bakiti vide. Biso na mitu na biso teke jo asala guichet fermé. Mais tota na concert boye, bakiti ya polele. Tota na concert boye, bato baya te. Sikoyo sold out yango, c'est ça. Yango toloba, site a publié sold out. Est ce que véritable sold out eza ya site to bato batonda la salle? Sikoyo tondima ndeni site ya bi sold out na salle boye, bakiti ya rouge? Sikoyo biso toleka étape wana. Nous, on fait des choses aujourd'hui que Fally Ipupa atie badate, bato basombi. Revenons na makambo ya bawarrior. Lelo ndenge toa boye, on peut pas laisser l'un de nous ou l'une de nous soki na problème. Moi je pense la manière oyo de l'autre cas ya vie na biso otangi. Deux fois batakaka Didi, ya mpe na bafani oyo bazalaka fan na Fally, ya mpe fan na Didi, parce que Didi aza ndika mutu boye te, aza mannequin, aza star, aza na domaine public, aza personnalité publique oyo aza na bafani na ye. Fan moko akoki kose retrouver fan ya Fally, fan ya Didi Stone. Siko ntango omoni aya otake mambo ya Didi Stone, to tu penses ke aolobelaka aza te? Didi Stone mpe aza na bafani na ye. To namona akuta publier na page ne eyengos. Ozo comprendre? Papa Eyenga peki ye mpe abi bafani ye beyengos. Donc aza na beyenga na ye oyo mpe baodefendre ye. Tokolobaka te ke bato badefanda Didi Stone ya bawarrior, epe na bawarrior mosusu nde neti lokwa nga boye, fan ya Olomide. Moi, je proviens de Kofi, ozo comprendre? Et na garda image wana ya papa na biso, ya pepe na biso, ya légende na biso. Na respectaka ye du côté musical, surtout aza moto aepata biso, mais du côté parental et tout consort, natia makambo te mpo namonaka un peu de désordre, ozo comprendre? Mais côté bo papa nalandela na côté bo musique mpena nazalaka wana e napesaki barespect na ye e elongolanga fa na Fally te. Vraiment, elongolo fa na. Voilà. Soki directement toyebela mpe no mwa baartiste mosusu, tomona Héritier Wata na la scène musicale, ndenge azomwa bavino par rapport à bato ebele basatandaki ke mwa concert wana ekosimba te. Tomona bawarrior na dernière minute babalukilaki Wata, soit disant achrétien Fally. Wana bawarrior sensible. Mosusu balobi opération kata billet. Bawarrior sensible. Nayebi te mpona yo, réaction na par rapport à concert. Déjà concert Héritier, moto a congolais, moto akoli na milieu musical, otie Héritier doute ke na concert esimba te to atondisa te, c'est qu'il faut oyebi no musique te. Héritier ayemba banostalgie na ba 2003, Héritier ayemba baconfession intime, Héritier ayemba baGuy Malela, Héritier ayemba bameilleur choix, Héritier ayemba banzembo. Héritier wana, baAlain Kutula, Héritier wana nde yo olobaki Héritier esimba te te. Héritier adi ana carrière glorieuse, ana banzembo oyo soki atie concert na ye, eloko ebanda oboma bato eza kaka phénomène combattant. Seul commandant suprême qui est Fally Ipupa abende ya bacombattant tout boye, coup de tête, bango tout KO e ayebisi bana mai bokende. Donc Fally Ipupa afungoli nzela e oyo Héritier asali. So oza congolais, olingaka mboka no, olingaka culture no, on peut que dire bravo. Vraiment, bravo. Parce que c'est pas donné à tout le monde. Premier concert ya carrière Héritier na Europe, place wana il faut tosoulignaka yango. Asali, abeti concert lokola abetaka après 6 mois na Europe. Abeti concert lokola adeya na badate ebele abeta, mais alors que première concert ne ya carrière, toyebi bato ebele, toyebi baartiste ebele, à l'exception de personnes, na premier concert na bango na Europe ezalaka 1000 places, 800 places, otante na terrain. Mais Héritier ozemba mo 6800 oyo eleki, oyo eleki Zénith. C'est parce que aza mpe na carrière déjà. Voilà, ozo comprendre? Donc carrière déjà ezalaki basé. Ntango yo moko reconnaître ke aaki deya na carrière, place ya otia wana eza normal na ye. C'est que on pouvait pas mettre des doutes na makambo oyo. Toyebi deya ke artiste oyo ana capacité ya kosepelisa bato, ana banzembo, aza na répertoire, ayebi eloko na ye. Et concert Héritier, fallait ka eleka ndenge eleki wana. Et moi, je dis encore une fois félicitations na artiste et surtout na côté ya reconnaissance. Omoni Werrason na Héritier balinganaka, eza lokola Fally na Kofi banda olingana, mais sauf que amour eza sikoyo kaka na flèche moko. Tant que deya bolingo, flèche ya Fally. Alinga Fally te, na contredira nani? Blana Mosaka. Abi Kofi alingaka kaka mama Ami, Didi Stone, mama Rifa na Fally. Nabenda Blana, nayebisi ye: Kofi, soki omeki na mama Ami, atinda basoda. Preuve année ve na ngai, camionnette Ngola akota prison mpona makambo mama Ami. Kofi, so omeki na mama Rifa, oke kasho. Kofi, so omeki na Didi Stone, jour ka bato congolais alingaka s'aflamme na Didi Stone, Kofi asala caméra, veut dire vraiment donc Didi, c'est ma fille, vraiment botika Didi kwa, nayebi te na se nini, vraiment mwana nga. Mais Fally oyo ozotia quatrième personne, babanda ofinga ye depuis na moto alia na Kofi sani moko, ofinga Fally. Sokoko basisi olia pondu, apelisi caméra, ofinga Fally. Est ce que tomona deya Kofi apelisi nini? Vraiment donc Fally mpena nayebi te, botika Fally, vraiment nayebi te. Video baofinga Fally, ye mo azwi areposte, oza comprendre? Donc alingaka na ye Fally te. Sikoyo biso mpe toyebisa Fally: papa, il y a un dicton qui dit que so balingi yo te, emballe tes bagages. Donc vi wana alingaka te, garde amour na o, kende. Sikoyo Wera na Héritier baa nango réciprocité wana. Wera alinga Héritier, Héritier alingaka Wera. Omonaki honneur o mwana apesi papa, papa mpe avalorize mwana na ye. Le fait que ya koya ya kopesa ye mwinda, ya kopesa ye kode ya Wenge, oyo e mosusu bataringi azanga po bataringi ye mwa impolitesse, ye moko bamanque ya respect, ye moko bamanque. Papa, oyebi, nazongi no na Bible, Jacob abotaka combien de bana? Jacob abota 12. Les 12 tribus d'Israël, eza provenance ya Jacob. Mais Jacob andolinga Joseph koleka bana tout. Parmi bana wana oyo Jacob abota, alinga pambola bango, azwi mwana ya liboso Ruben, amaudire ye. Mais mwana abimi na baentrailles na ye. Donc kolinga kolinga mutu koleka bato mosusu eyaka problème te, eyaka makila no na ye etutani. Et Héritier a plus servi Wera que d'autres artistes tout oyo otangi. Qui a fait 17 ans na maison mère à part Héritier na Kakol? Qui a plus de vocales que Héritier Watanabe na maison mère? Qui a plus de chansons que Héritier Watanabe? Héritier aza soldat oyo Wera alalaki. Wera alali, akotikela Héritier maison mère, bobeta. Nayebi ki ya malamu eleka Wata aza. Aomérité. Aomérité honneur wana, aomérité respect wana, aomérité amour wana. Et puis na ba oyo bafani bazongiseli ye. Comprendre? Bon va na carrière na ye, et je pense que Fabregas ba tirer matoi. Naza parmi bato na oka ba musicien tout. Mais jour epesa nga kanda mokolo Fabregas a osaka ko se comparer na Héritier. Mais ba musicien, ba artiste. Ba artiste. Mama, tolongoli nano mambo ba carrière solo na bango, totie mopanzi. Yebisanga nzembo mpo banzembo tu Fabregas ayembi na maison mère ezalaki ya Wera, Diego musique ya Wera, nzembo moko bayemba mpe na Déplique ya Wera. Fabregas atya nzembo na maison mère te. Yebisanga vocal oyo Fabregas asali na carrière eleki nga nalelaka ya Wera nsame na nga oyo kongola yebi. Bacongolais bino opesi réponse, nga na réponse. Natie kaka. Baboni bapesa réponse, balukila vocal ya sala. Fabregas, en vrai dire, Héritier maître Fabregas avandi na ban, Héritier otangisi musique nga naka wario. À part Fally, naka fa na mutu te. Mais ce qu'on olakisa Fabregas place aza Fabregas, yo Héritier Wata oyo Ferre alongwe, akibaki basali marquis, Héritier atie mapeka na maison, atie maison mère na mapeka na âge ya 22 ans. Babundaka na BCBG oyo ya ba bagrand chanteur tout. Obike JB banda leti le misia longwa te. Siko BCBG oyo JB banda banda fait de l'amour wana ti Wata bundala bango bitumba. À cette époque, Fabregas so basiffle kota ndako, papa ye, papa ye to basomba ye mikata ti kolela. Est ce que tokocompare bango ka lelo parce que baza baartiste to motu mo avandi boa compare Innocent na Fally? Bacomparaison wana yo mpo okosala yango un jour wana siko place bamena manque ya respect. Eye bacomparaison mosusu, même si la comparaison ignore la raison, mais ena biloko mosusu tokocompare te. Ce que Fally a fait, tokozwa Innocent te ata tofabriquer comme rival, tocompare na Fally. Ce que Héritier Watanabe a fait, tokozwa Fabregas te, tofabriquer toyeni rival ya Héritier. Vraiment. Héritier, Fally, Ferre, Héritier Watanabe na génération. Vraiment, merci Max. Max, namoni mpenza oyaki mpenza. Na choqué o. Tosoki nga tolobi no kaka sepesi bafani nayebi mpe bato bacontredire oyo bazali, tozelaka bato baréagir. Merci beaucoup mpona disponibilité. Merci, mama. Nalingi nazwa mwa liloba no ya suka et puis basalutation na baoyo nyonso batali biso à travers la Grande Découverte. Merci na, merci na yo, malgré na nyongi ka émission mokuse. Donc ah, naleli, napesi bawario nyonso mbote, bandeko na biso na ngai. Tozela kaka annonce ya Aigle oyo alaka biso. Donc 10 wana ndenge apubliaki lelo déjà na asur ya ba 1 kalami te na poko ya mosusu etonda nango mpo tozwa place oyo Fally Ipupa aobetela biso. Je pense que double concert oyo tozelaki biso nyonso, et moi je pense et naza mpe parmi bato oyo bavotaki Kabasele mpo Palais du Peuple wana tolongola yango identité ya Kabasele, topesa yango nkombo mosusu. Biso moko topesaka yango Kabasele. Jour wana mpe tozoya kolongola robe ya honte oyo Palais du Peuple elataki, tolatisa yango identité na yango oyo emesana, identité ya baplan, identité ya makambo ya bien ya baloi ya mboka evotamaka na esika wana. Et je dis à tous les warriors d'être là, ya kozala déjà motivé, parce que le 19 na le 20 tokosavourer lisusu 207, tokosavourer lisusu babibi de la reta, ekosala bien. Bawarrior ya Europe déjà, Marseille, Nantes, Lille et puis na badati mosusu oyo Aigle abakisi, tosombasomba babillet po en route vers Stade de France. Na profité kopesa mbote na Serge Isasi depuis les États-Unis, Mama Chancelvie Makiese depuis States et puis à Papa Apotumba depuis Belgique. Napesi yo bambote ya trop. Napesi Paul Ipoups, le dépenseur de tous les warriors, bambote depuis Paris et bana tout pena, hein, les warriors de la rue depuis Bandalungwa, napesi bino bambote, République des Warriors. Jaili Aigle Jaune, hein, Aigle Jaune, zwa bambote na yo. Adassa Kena, la compétente, la superlatif, bambote na yo. Et puis ayant droit bambote bana ngambo ya nsima, Feli Ndoponi, hein, CP privé, zwa bambote. Olivier Bongo ya vache, salisa osala, bambote na yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci à vous, merci à nos téléspectateurs oyo bazalaki branché na ebandeli na suka ya émission ya biso. Merci na cameraman na nga, Sénateur Lutete. Sénateur Lutete. Ya mon boss, Mama Nadege Molato. Na répété, na bizongeli lisusu, bocontacte biso mpona kolia bio epa Mama Nadege Lutete, Mama Nadege Molato, excusez. Merci aussi à mon boss, sans oublier mon boss, mon papouche Lucien de Mingongo, Maman Sera Diabaté de Mingongo, ma famille Ego Nabi, je vous dis merci. On se retrouve prochainement, bisous.